Sandi moko esalaka awa soki mbula ebandi. Soki otali kuna, Deni, benda kuna, benda kuna, omona ke mai eza mai vraiment ya makelele. Soki besandi ebandi ya bandako oyo nyonso omoni oyo, bandako edindaka. Donc esengaka gouvernement atia maboko, soit tracteur, kosala bango mosala, kolongola banini oyo bomona oyo, bachasse, banini, bamilangi, babouteille. Yango moto ekomi lokola nzela, bomoni bato bazoleka, basi bazoleka na bango. Ekomi lokola eza kitambo na Bandal, mai moto ekabolango, mais ekomi lokola nzela. Bana mike bazovanda, bandeko ebele bazovanda. Toyaka kosala boye mpona kolakisa bakonzi ya mboka na bayebake basituation peuple oyo ndenge azovivre, situation peuple ndenge azokoma. Basunga mona osala émission na okoka te, degré ya solo basituation boye. So mbula ebeti, ndeko. Eske biso kaka motu tokoki osenga ye? Azotala te, azotambola, ata mona mosala yango ezaka na bureau, ovandi, otindi. Etambola, etambola, etambola ti. Etamboli kaka place moko. Tomoni l'autre fois bande ya mosala déjà na pont oyo, ya pont na biso ya monene kuna ya Prince Kasavubu oyo. Tomoni batiaki tracteur, babande ya mosala, mais koto ya Bandal opi voa sa tracteur, koto ya sie Bandal ebandi avenue Bamaduda, Patu, Lukula, Luchuma, tie ye pont oyo ebimi ti boye. Donc so mbula ebeti kaka awa, mbula makasi, dege kozala awa. Donc bandako tout mai ekobima ti Prince. Bandeko bavandaka kaka boye, solo lisusu ya makasi. Etamboli partout te, il faut etambola partout, esuki kaka kuna. Oyo bomona bato bazoleka boye eza mai. Mai oyo ewuti baselembau, Selembau ekiti Bandal, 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 ebimi ti na pont oyo ya pont hôpital ya Kitambo. Etamboli banimba ya bato bakoma okati yango. Donc eza besandi moko esalaka awa soki mbula ebandi. Soki otali kuna, Deni, benda kuna, benda kuna, omona ke mai eza mai vraiment ya makelele. Soki besandi ebandi ya bandako oyo nyonso omoni oyo, bandako edindaka. Donc esengaka gouvernement atia maboko, soit tracteur, kosala bango mosala, kolongola banini oyo bomona oyo, bachasse, banini, bamilangi, babouteille. Yango moto ekomi lokola nzela, bomoni bato bazoleka, basi bazoleka na bango. Ekomi lokola eza kitambo na Bandal, mai moto ekabolango, mais ekomi lokola nzela. Tomoni l'autre fois bande ya mosala déjà na pont oyo, ya pont na biso ya monene kuna ya Prince Kasavubu oyo. Tomoni batiaki tracteur, babandi ya mosala, mais koto ya Bandal opi voa sa tracteur, koto ya sie Bandal ebandi avenue Bamaduda, Patu, Lukula, Luchuma, tie ye pont oyo ebimi ti boye. Donc so mbula ebeti kaka awa, mbula makasi, dege kozala awa. Donc bandako tout mai ekobima ti Prince. Bandeko bavandaka kaka boye, solo lisusu ya makasi. Bana mike bazovanda, bandeko ebele bazovanda. Toyaka kosala boye mpona kolakisa bakonzi ya mboka na bayebake basituation peuple oyo ndenge azovivre, situation peuple ndenge azokoma. Basunga mona osala émission na okoka te, degré ya solo basituation boye. So mbula ebeti, ndeko, bovanda koto ndenge nini? Bonjour na. Bonjour ndeko. Bazolanda ah, bovanda ah non, ndenge nini na situation boye? Oyo RD Congo, mokonzi ya cité. RD Congo, mokonzi ya cité. Bovanda no boye ndenge nini na? Tovandaka, ezali évacuation ya mai ntango ezotambola, tellement nzela ekóma mokuse, toza na tracteur te. Tomoni Godé Mpoy abandaki kuna, tomoni bavideo ya Godé Mpoy abandi kuna. Eloni bokosenga mpe na ye mpe aya awa koto ya nini oyo? Est-ce biso kaka motu tokoki osenga ye? Azotala te, azotambola, ata mona mosala yango ezaka na bureau, ovandi, otindi. Etambola, etambola, etambola ti. Etamboli kaka place moko, etamboli partout te, il faut etambola partout, esuki kaka kuna. Bakopala soki ekómaka boye ndenge nini? Kasi ewuti likolo. Bato bakobwaka matiti. Na bato nde babwaka, bato ya matiti te, ewuti likolo. Ntango ezoya, eya na mai akor koto oyo eza nzela ya moke nde ekangami, nde omoni esali boye. Ewuti likolo, kopala eza partout. So mbula ebeti ya bosuka ndeni, mbula ya makasi? Mbula makasi esaka inondation, ebukaka bapalier, esali deya bafissure na bandako. Donc mai nde ya boye, mai eleka na se, me bakopala ya likolo. Ozomona te ta place mai ezobima yango kuna, mai azobima kuna. Eloko nini osenga na bakonzi batala biso? Bazomona te. Tosenga bango lisusu nini? Misu na bango bazomona te, bango bakonzi. Tobanda olanda bango lisusu, mokonzi ye, mokonzi ye, mokonzi. Baokati ya vima, mais eza mai ya makelele, eza mai, mais ekomi lokola po moko oyo bato bazoleka, mais eza mai ya makelele. Esalaka besandi, bamai oyo eboma bato ebele, mai oyo esala besandi ebele. Donc so batiki yango kaka boye na bambula ndenge ebandi boye, nayebisa bino bandeko, toya tokofi esala bamama na besandi, okoyebangisa biso bana bazawa, ebukaka bandako. Botala bino kaka nde bandako, ndako nde ezali. Donc distance ya ndako na mai eza place moko. Papa, kobakisa nini na bakonzi batala? Nakobakisa kaka eloko moko: bakonzi batala mpenza. Donc na ndenge tofandi boye, tala kuna, omoni bamoto tu kuna nyonso tu, moto totiaki kuna nde eboma biloko oyo nyonso tu, mpona mbula ezobeta te. Soki mbula ebeti nde tomonaka biloko oyo te, mais ezopanza bandako awa, banini nyonso tu. Bandeko bayokela biso mawa. Donc nde esali boye, soki mbula ebeti, bamoni place okende te, bandi kobima. Bandi kobima, mati likolo. Massa, Massa, Massa. Massa, père, père, ya Nzambe, papa, bana yo nde osungaka biso, papa, kosala na Nzambe. Sayo awa todindi maya makelele, tala awa tosala awa, soki yo te awa tozindi na mai, soki yo te, tala awa, tala tomati liko, tofini, tovimbani, papa, mpo na oyebi ke na contrat na biso na bino ezali 8 heures par jour. Donc soki bino boye retard, boyeba heure nini bobandi. Mutu na Nzambe. Ezala te ke ngai napesi mokongo, chef, ça va. Nzambe natindelaki biso yo. Nalingi nayebi so boye. Papa, bana. Omoni wana mpe ekangami. Po ba art oyo. Est ce que omoni place oyo babiloko wana ekangi? Olobi ah, ndenge oyo tozindaka la fois Papa yoki, papa yoki, Merci na parole nde bopesi nga. Bon, nde bomoni misala esalema, curage, tokire makelele kaka mingi te, bambula elingi ebanda. Fondation Godé Poy toujours en action, toujours actif, oyo mpe les amis de Godé Poy. Donc eza yango, eza lelo te, oyo eza troisième fois yango tosalaka. Bokotambola, bokotambwisa micro baladeur awa, botuni bamama ke misala depuis babanda kosala na Bandala, oyo troisième fois. Bomonake bayebisa bino ke te, kotyola pene ekóma na pasi, ata mbula nde nini osati ke mwa kotyola, mais ekóma pena na pasi. À part ça, toza bomona ndenge balabala ezokombama, bomona nde Bandale ezokombama, bozomona ndenge makelele bazokire. Donc tozotake, donc coin sur coin bomona. En plus mpe toyebisa bino ke Godé Poy nde bomonaka wana, ye asalaka ba action na ye te kaka avant kaka campagne to après campagne. Ye atakaka o campagne ezala, o campagne ezala te, ye atakaka kaka. Ye mosala ne nde eza ke mpo Bacongolais bazala bien, bana Bandele bazala bien, Bakinois bazala bien. Ezaka tosuki awa te, tokotambola Kisasa mobimba, ba place bamai ekotaka, place ba rivière ezali, tokotake, parce que ye aza président assemblée provinciale ya ville ya Kinshasa. Na banzi oyo boyoki, oyo nazalaki nango oyebisa bino yango wana. Ba salutation na ngai nakopesa mingimingi na ba coordonnateur oyo ba coordonner misala oyo ezokende liboso, bave na biso Baderik ye moko nanu. Na osaluer nanu pasteur na biso, président na biso Godé Poy, père moko bo pasteur ya couleur, papa en action ye. Donc coup de chapeau, ba merci na bango nyonso tu. Tokontinue kaka ndenge mosala esengi tosala, tosembola kaka. Te, alibani kokota na bandako, donc eza mawa trop. Yango wana ebukaka bandako nyonso tu, bafissure, so okoti ya bafissure na bafissure. Donc baliaka na basolo boye. Kaka na basolo boye bazolia kaka bongo. Eza mpasi, eza mpasi. Bandeko bakonzi batala biso. Mais président Godé Mpoy abanda ya mosala déjà, tracteur ezosala mosala, ezolokota, ezolongola banini oyo. Ah bon, Godé Mpoy abandaki mosala na ye. Ntango akomi kuna, banini tout ça, ekomi awa pembeni awa, tracteur ekwei na mai, ekwei na mai, tracteur ekweyaki na mai awa. Soki botali le long oyo na kuna, bokomona ke tracteur ekweyaki na mai mpe babimisi yango, babengi mosusu, ebimi, ekwei kaka na mai. Merci papa. Tocontinue, tosisi na biso awa. Bomoni bino moko, tala mai kuna, mais tala situation, bandako ndenge eza boye. Tosenga président Godé Mpoy, ndenge abanda ye mosala kuna, so mpe aye koto ekosala bien. Omona bato bazobwaka matiti ta ndako, niveau ya ndako awa, niveau ya ndako awa na mai, donc bato bazokatisa na bango. Donc faut mosala esalama. So mosala esalami te awa, situation, donc nga mona osala mosala me na sulu nakokoma. Tonso balanda so na Congo Fan, 3W Congo Fan. Ngana tokutani mbala nsima. Ciao. Massa, Massa, Massa. Massa, père, père, ya Nzambe, papa bana, yo nde osungaka biso papa, kosala na Nzambe. Sayo awa todindi ma ya makelele, tala awa tozosala awa, soki yo te awa tozindi na mai, soki yo te tala awa, tala tomati liko, tofini, tovimbani papa mpo na oyebi ke na contrat na biso na bino ezali 8 heures par jour. Donc soki bino boye retard, faut boyeba heure nini bobandi. Mutu na Nzambe. Ezala te ke ngai napesi mokongo, chef, ça va. Nzambe natindelaki biso yo. Nalingi nayebi so boye. Papa bana. Omoni wana mpe ekangami. Po ba art oyo. Est ce que omoni place oyo babiloko wana ekangi? Olobi ah, ndenge oyo tozindaka la fois passée. Papa yoki, papa yoki, oza calme, oza calme. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. Congofrance.com.